Nga pe te mama. Yo mokuse oka koloba. Omoni kindumba kaka esala yo. Oh, mama ya mawa. Averdia. Bondumba na yo no. Bondumba na ezala équipe bato babola match. Basalaka. Banduma na tradition baza kotambola. Botala milimo ekobima fana makambo ya tout à l'heure. Soma yanzi, soma suba o mwasi ndumba verda biloko te na tradition mobima nyonso so bazebaka ye asisa mibali nyonso ozobima na bango ndumba mwasi. Papa mbote, eza komonaka yo oza kotambola, oza kotambola na verda ya caleçon oyo asila mibali nyonso na kolokota na kobima na bango. Naza ndumba mwasi mama aza mokuse kaka sili. Me mwasi mokisi na te mona nzela kaka ye. Yo na papa tika kozwa sida pamba na coronavirus. Nabi yo mutu na liboma na wana na sili te. Naza lobela na te, nayebi ko yo sila mibali nyonso na caleçon kobima na bango. Nabima mpe na yo. Na douce kuta. Yo basaka mibali na quartier. Verda bilokota lokota. Yo omoni nga mobali na mwasi yango te oleka. Papa ayebika vérité. Vérité nini ozoloba? Verda bilokota lokota. Koko butu na esalaka betele meme na mwasi na akima ye. Papa omula se. Osanga na ngai. Omula te papa. Yo omoni nga na mwasi. Papa mona nini kaka. Papa aza. Aza kosimba déjà. Nase eloko te nga te. Awa otila mwasi na ngai wanzela biso toleka. Mwasi na ngai. Mwasi na ngai.